reconnaissance à Bonamona Nzambe. Navinayo, navinayo, navinayo. Abba, papa, motema nanga. Etondi sami na posa nayo Abba, papa, molimo nanga. Ezo gangai. Goluka, yo chante avec moi. Golu. Alléluia, Jésus. Kotambo, lana yo. Kolana yo. Lana yo. Mateo. Kogu. Tikana kumamela yo na après-midi oh Yesu. Aluka yo. Kotambo na baba. Kolana yo. Abba, papa, Abba, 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 papa, Abba, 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 papa, motema, itondi sami na posa ayoe. Abba, papa, molimo Ihezo dama Goluka yo. Samba vina Golana yo. Nana gole bate Gokuma medayo Sina pomo Goluka yo. Kotambo Sabola Kosambo Tebolana yo. Bolanda yo Tana gole bate Gokuma medayo Sina pomo Abba papa Abba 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 Sama vina Abba Soma motema na yo Inela wakajaba Telemesika ozali zwa Biblia na yo tolingi totanga maloba na tozotanga verset moko eza na Jean 8 36. Jean 8 36. Oya zuya koko tangela biso sinote tokoki kotanga. Si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Amen. Nazo répéter parce que nayoki ke batu bayoki te. Si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Amen. Est-ce que tokoki ko betele liloba na Nzambe mabo? Soki mwana mutu akangoli yo okotikala ya solo mutu ya bosomi okotikala libre. Tozana interprète na biso ya lingala alobaka bien. Alobi mutu ya bosomi libre totalement, vous serez réellement libre. Est-ce que ba franchi baza? Est-ce que batu oyo nkolo abikisi baza?
Bible ezoloba ke soki mwana moto akangoli yo à faire sauter yo de l'autre côté. Aux allez sous esclave, vous serez réellement libre. Amen. Zambazwa lokum. Yende tozo pesa merci mingi parce que aza souverain notre Dieu. Souveraineté na ye emonisa milelo. Nandenga stala ka sélection na ye azanzam. Topesi merci. Topesi lisusu basali na nzambe ba onyoso baza katikati na biso merci mingi pour la présence na bango. Topesi Saint-Esprit oya la mustiyo ala mustinga merci d'abord. Amen. Nde tozongi na basali na nzambe. Na kati na bango tozomona apôtre Suzanne Van Nyembo. Est-ce que akoki ko telema bana na nzambe bamona Mama Taborlok, Mama ICPC. Amen. Na tangu to salaki intercession ya makambo ya mboka awa soki azalaka sa mikomeli tolingi topesa ye akamba etape wana. Mais lokola azalaki na embouteillage akangamaki zamba pambolo yo mosali na nzambe yango nde to lekaki esika wana azotelemela église munene la grâce divine zamba ye kobenga ye lisusu pona makambo ya mboko oyo tovandi na yo juste pour l'intercession. Amen. Ceux qui okolinga okoparticiper un jour nakati na biso tomoni tata moko atelemi balobi epa ya pasteur Champ Libre. C'était un apôtre oya telemaki azoyemba na tango bazobenga Champ Libre mutu nyonso mutu mususu avandi alobi nakende ko telema na yemba. Mais apôtre atelemaki azoyemba parce que ayebi nani ye andimela. Est-ce que tokoki ko telemisa apôtre Vicky Chibenji poto beta maboko tozongisa lokumbu epanzambe na ye. Amen. Na tangu ye azoyemba ngana zomote ngana zomona ka école des ambassadeurs. Na mona ka banzembu to bandaki nango na école des ambassadeurs. Oui, le Seigneur est bon. Oui, le Seigneur est bon. Il nous attend là-haut aux azam. Amen. Ceux qui peuvent basali na nzambe baza katikati na biso oyo biso miso na biso emonite bako ki kote le mesika bazali ba o baza ba loin de Dieu bako kote le ma po toko misanzambe na biso. Gloire au Seigneur. Zamba pambola ba pasteur ba apôtre gloire à Dieu zambe na biso amona bino. Amen. Tolobi milulu oyo oto sali mokolo ya lelo eza suka ya sanza ya mibali. Mais topesi yango kombo tolobi accueillons les mois de la femme. Yoka tangu tokozala lobi tokozala na mars na sanza ya misadu wana tokobanda koyemba kanzembo tokende boye c'est la mois de la femme na église c'est la mois de la femme papa c'est biso protocole c'est la mois de la femme biso nde tokoteye c'est la mois de la femme biso nde tokosa c'est la mois de la femme. Mais est-ce que ba mingi kati na biso ba comprendre makambo et que c'est mois de la femme et utiwab tozo accueillir mois de la femme en bonté tozo komisa nzambe parce que la Bible vient de nous dire si donc les fils vous affranchissent vous serez réellement libres. Zugande sanza oya
ya basi, mois de la femme, oto linki koyamba, oto zana kati ya koyamba ya kokumisa Nzambe awa. Ezo tire origine nango. En tout cas, Nzambe apambola yo mwasi. Te, nalobi, Nzambe apambola yo mwasi. Parce que okeseni na basi wana te. Ba oyo monde entier ba déclarer lelo mois de la femme. Okeseni na bango te. Parce que tu es une femme bonheur. Amen. Et ça dit solo oye bandaki na mwandambu ya basi. E bandelaki wapi na mboka ya Ris. Et ça na basi o bazalaki les femmes socialistes balobi tozo manifester. Biso pe tozabasi. Mais comment ba droit na biso eza bafoué. Donc, il faut totalement te manifester. Et c'était quand? C'était en 1910. Nde esika sanza oyo tozoya ko célébrer na yo nanga ezala yo ezalanga tobotama nanuti. Amen. Ce qui oza mwana ya 1910 yo oso botama. Mais, en 1910, dernier dimanche, il y a mois de février, ndesika makambongo nazo yebiselelo ebanda. Et ce qui n'a pas si lokola yo, batelemi, balobite, droit na biso ya basi ekoza la bafouete. Il faut te réclamer. Bakeseni na yote. Mais biso, nakati ya Christ. Akei ko bundela biso, alongeli biso, a rendre biso libre. Amen. Mouvement Oyo a été lancé en Ris par les femmes socialistes. C'était les journées des ouvriers de Ris. C'était dans le cadre des mouvements de la paix. Et tant que basi bazo réclamer paix wana, tant que tozo zonga sima tozo mona que c'était avant première guerre mondiale. Mais basi wana batelemi, basali mouvement wana dans le cadre de la paix. Batelemi balobi non. Trop c'est trop. Nous devons manifester. Moi si, nazo yebiso yo ke katina Christ oza réellement libre. Yango to sangani poto kumiseye parce que il nous a libérés. Nous sommes réellement libres. Mais ezetena ba papa bolimbisi parce que tozo accueillir mois de la femme. Et c'était na mobali moko atelemaki alobi non. Basina bundela bango, basina lobela bango. Non, c'était les femmes ouvriers, basangani balobi, toko telemisa mouvement a. Comment biso toko zala to sala musala? Ata tozo sala musala moko. Amen. Ata babandaki ko sala musala moko, mais droit ya moi c'est zala ki bafoué. Ceux qui bako futa li futi. Ceux qui plus wana bako futa mobile 50. Moi si bako futa ye 20, pas même 25. Bako futa ye 20. Donc salaire ya moi c'est zala ki na se par rapport ya mobile. Ba si wana babanda ki ko sala balobi non. Nous devons manifester quand même. Makambo yo zo mona liboso na yo eza normal wan. Laisse-moi te dire que c'est anormal. Tangu yo zala miso ya komona likambo kotomboka te e kotika la bongo. Mais ezana ndambu ya basi batomboki lelo na yo nanga monde entier tozo célébrer la mois de la femme. La journée internationale. Le 8 mars, journée internationale
de la femme. Mais ils ont un dambu ya basi pamba. Nde batelemaki. Makambo yo zo mona normal. Ils ont anormal. Mais ceux qui sont pressés à candidater, pasteur Atinda, bobo to sambela, to saleboy. Maman, oyo wana oyo monaka, eza yango te. Mais zokande, tu es réellement libre. C'était dans le cadre des mouvements pour la paix avant les premières guerres mondiales. Et c'est là où les femmes russes ont marqué leur journée internationale. Arrivé en 1913, dernier dimanche du mois de février, toujours les femmes russes organisaient des assemblées clandestines. C'était un nouveau départ. Le bananga un nouveau départ. Oui, parce que nakati na Yesu, tangu muntu andimi Yesu, azobanda bomo ya sika. Mais basi wana, 1913, un nouveau départ pour Nabango. Basangani, basali réunion, balobi, ce n'est pas normal. Comment toza biso nyonso tozo travailler na ye? Ya zo toucher 50. Menga na zo toucher 20. Pas même 25. Parce que babande ko futa bango ata moitié te na sepenza. Parce que bazabas. Na so ye biso ke oza esclave te, ozaka esclave ya Yesu. Et en 1913, balobi sikoyo tozo manifester. Liboso balobi non, on va manifester pour la paix. Avant la Première Guerre mondiale. Après en 1913, entre 1913 et 1914, batelemi siko balobi sikoyo. Il faut totelema pour toloba na monde entier et yoka biso sikoyo. Ceux qui risquent basi ba yoki biso, il faut monde entier et yoka biso. Femme bonheur, tu es une femme bonheur du monde. Eh, moi tu me vois yebisanga atana na end. Soko lingi kota la sanza, olingi ko mona étoile, okota la kaka likolo. Yo ba kota la yo kaka likolo, tango yo komi découvrir. Mais ce qu'on mi découvrir était okotika la kaka, o baluka kaka. Basi wana soki batele makate, na yo nangai. Tolingi to la journée internationale de la femme. Le 8 mars. Telle journée ango. Et puis si biso mumbongo. Tina awa na Congo. Moi sinon so kende sine. Ba papa baso kende sine. Baso préparer le 8 mars. Mois de la femme. 8 mars, mois de la femme. Et belé bateke hein. Parce que basimoko ba manifester. Natangu yo so mona makambo eza anormal. Normal na kati na bombo inayo. Et toujours les femmes risques organisent des rassemblements clandestins. C'était un nouveau départ. Lutte pour les droits de la femme. Yali boso tango basolola ki balobi non. On doit arrêter les guerres. Et banda, avant la Première Guerre mondiale, bango basangane déjà pour la paix. Et siko tango bayeko sangana na 1913, c'était maintenant pour réclamer les droits de la femme. Ba oyo les inégalités par rapport aux hommes, c'est-à-dire entre hommes et femmes, il y avait beaucoup de différences. Oko vanda na mobali na yo boyeti. Ezana ba ensemble mususu etikaliti sikoyo. Menaris na tango wana obimi boye na mobali te esale mate. Esa kaka ye liboso yo sima ozolanda ye. Omemeli ye pe basaki. Me ye azana maboko ya komema te. Ezala ki
makambo ebele basi bazonyokwama nde basi décidé balobi non trop c'est trop les droits des femmes mais en Christ il nous a tout donné les intégralités autonomes. Moi, si azalaki na makoki ya koloba lelo ke nazo sala réunion ndenge tozo sala boy et salamité. Moi, s'il faut à dépendre toujours. Or que ngolo na biso alongoli biso na vie ya dépendance. Na kati na tangu wana na ba droit o basi babandaki ko réclamer. Babandaki ko réclamer lisusu les droits civiques. Moi, si azalaki na droit te ya ko sala ko participer na vote. Vote tozo voter na yo nanga o. O tolobi ke to kende na vote, voter vert. Attends voter vert mais to voter quand même. Nani monto abota mi na voter vert. To voter qui quand même. Mais dans les temps, na so yebisa yo ke moi si azalaki na droit ya vote te. Parmi ba makambo babandaki ko réclamer na 1913. Il n'y avait pas. Moi, si azalaki na droit te, quelqu'un de kosala politique te. Moi, si azalaki na droit te, ndenge na zo yebisa bino ke azo telema na makambo ya mboka te. Basi ba telema, basi révolté. Po baluka oyo ezali droit na bango. E ba ye ko pesa ngo kombo en 1911, babenki yango Wikipedia. Ezana ya barisi siko na ko yebiso ndingi. Amen. Tangu femme du monde akokoma na risa ko memela yo réponse à Wikipedia. Amen. Na tangu wana ya Wikipédia, il y avait 1 million de femmes ont commencé à manifester en Europe et ils ont payé les prix. 1 million de femmes, 1 million, nazoloba 100 personnes, mais 1 million de femmes. Bango ba yoki, basi ya resi kuna ba manifester. Bongo biso na France totikali. Parce que na France na tangu wana pe ezalaki mwana ya 14 ans akei libal. Bazalaki na droit. Mais lelo et comme droit de l'enfant. Alléluia. Zamba pambola biso. Po ezana basi babunda po na biso. Yope il faut obunda. Na kati na Yesu. Kobunda lisusu libanda te. Parce que makila oyeso panaki pona basi wana 1 million tango ba manifester ba côté libango ba bomi mwandambo. Ils ont payé leur vie. Wikipédia. Ata bomi tokotika te. Ti mwasi akozala libéré. Makambo yozo bika siko yozo loba. Nazo kende ngai pe na ko sala oyo. Nazo yebiso ke ezana basi ba salango poyo okoma oyo ozali lelo. Parce que ba oyo ba yoki nazo kamwa ce que omoni mwasi auti na Paris aye kote ya biso nyoso tokei. Mais biso tokokende kote bango mokolo nini. Eza makambo zo révolté. Et tango ba oyo ba yoki ke batu ya risque ba se révolter kuna na Europe. Va se unir. 1 million de femmes va matina nzela va keko manifester pour les droits de la femme. Moi ça a été azwazemi tangu ya lingi. Et ça te que moi ça aide kaka pona ko bote te. Mais na tangu wana ozana droit te. Wikipédia. Balobire papa c'est tika la ka bon. Et le mouvement d'élite féminine et panzani na continent mobimba, Europe,
Amérique en 1913, 1914. Les femmes américaines pe ba yo ki ke Europe kuna ba manifester ba se manifester pe bango. Yango ba ye ko vanda bango nyonso mouvement esangani. Tant mouvement esangani nde balobi, on doit trouver maintenant jour précis. Otoko banda ko manifester et otoko banda biso nyonso ko honorer jour wana. Et ça la Russie, et ça la Europe, et ça en Amérique, dans le cadre d'un mouvement pacifique. On avait publié les dates de le 8 mars comme journée internationale de la femme pour la paix. Moi, si je suis pour paix, c'est kimia. Quand on date le 2 mars, c'était en France. Basi ya Autriche pe bayoki. Bango batelemaki le 9 mars. Ba Allemand, côté ya Pays-Bas. Bango baye côté le 12 mars. Les pays de l'Est. Bango batelemi le 8 mars. Et en 1945, si le monde entier babandi ko manifester. Les femmes italiennes bangonde batikala ki na sima baye kote le mape na suka. Baye kokuta basi batie date oyo ya le 8 mars. Pour nani? Parce que les femmes n'avaient pas le droit de voter. Les femmes n'avaient pas le droit de travailler. Dans les domaines politiques, non. Mais si elles travaillent, elles ne pouvaient pas toucher les mêmes salaires que les hommes, non. Son salaire était toujours réduit. Femme n'avait aucun mot à dire. Ceux qui balobi vende au vende télémo au télémo. Mobile à côté au télémo au tikeli place. Te bongo te. Asazambe ko abondela bisokala. Makambo nga nazo yebisa yo jusqu'à ce jour. Tina ndenge tozolo bana yo aw. Baso batikala na salaire yase. Mais quand même côté mususu baza développé, baza libéré, baza kaka les femmes israélites. Ce qu'on continue à Israël. Bakoye biso que c'est deuxième salaire et au secondé maison parce que la femme c'est une aide. Le col a aide salaire naie est considéré le col deuxième salaire nandako boye bazo kitisaye côté wana ba femme israélite tant bazo betelanga lisolo wana na lo bien bango bien ba garder nzambe. Mais ceux qui ont armée, ceux qui ont armée, ceux qui l'État n'a pas lobby les loyoke, tous en a posé il y a 5 000, basimbi biso quelque part. Ceux qui ont bimi 10 000, il y a que 6 000 les aïe à bas, 4 000 les aïe à mibay. Na kati na armée ba kota penza. Ceux qui ont misé na bango. Okokutana na basi parce que c'est obligatoire que ceux qui ont 18 ans kota na misé obimi misé okeye armée et ngo zo kota na misé omoni kama makambo ba mususu basala omoni makambo basala ba oya yo et tango zo kota na armée ozo kota na décision et basi bazwa décision ya kokota na armée plus que na misala mususu na Israël. Malgré ça, bafutaka bango salaire mogoti. Ya bango ezalaka moins réduit, ezali susu réduit lokola ya batu ya risité, mais moins réduit. Tango totuni ba yebisi biso, wana tokendaki na papa na ngande totuni ba yebisi biso, c'est parce que c'est considéré toujours comme deuxième salaire dans la maison. Amen. Makambo eza ebele, oye leki, obasi ba manifester
Ba réunion eza ebele, mais nazwi quelques lignes. Poto zalana idée. Et le koneni tozo benga sanza ya basi. Journée internationale de la femme, le 8 mars. Bayaki ko vanda, basi ya Autriche, basi ya Allemagne, basi ya Italie, bayaki ko vanda. Nde balobi sikoyo, to pesa date fixe. Comme ça, to banda, ko célébrer jour wana biso nyonso. Et tant que to komi na 1945, des pays de l'Est, na biso nyonso pe to koti na kati ya mouvement. Amen. Sikoyo tozo zonga na Bible. Parce que nous voulons accueillir le mois de la femme. L'église kuna, est-ce que tokozonga kuna? Ezaka basi basangani po basala mapinga nakati na armée. Est-ce que tozo mona ba armée ba nakati na armée ezana minoko boni nazolo baka armée na biso ya Congo awa tozana batu ya Este, tozana batu ya Congo, tozana batu ya Baluba, tozana batu ya partout, ba former une armée. Femme bonheur, c'est une armée. La Bible dit, une armée s'élève. Yo pe kota na armée wana. Ata ozana église na yo, ozui engagement et kenga na tikali femme bonheur. Sale la paix, makambu ya femme bonheur. Programme ya femme bonheur. Amen. Ozolanda yango. Ce que olingi kozonga na église na yo ozongi. Ce que monike na femme bonheur nzambe pe azo sunganga. Parce que akosunga yo. Parce que akosunga yo. Parce que akobalisa yo. Parce que akobotisa yo. Olobi peke na tikali na femme bonheur. Oza libre. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Yoka, toye poto vide ba église ya batute. Tozana posa na bango. Yango tina toyambi sanza oyo boye na kati ya louange adoration. Dans les mêmes mois, tokozala na réunion ya couple katikati na oyesika. Eza les 7. Les 7 mars, tozana réunion ya couple. Tozana ba pasteur na biso mingi tokozala na bango a. Amen. Et ba pasteur wana bakoloba liloba pona femme bonheur akende liboso. Femme bonheur ayako sala église te ayako sala nde ministère. Femme bonheur azana église na ye dimanche na kokende na église na nga. Mais samedi na za awa na ministère ya femme bonheur. Bozo yokanga. Femme bonheur azana église na ye. Omoni ndenge tozolo ba ke central. Omoni bano ndenge bazo mema biso. Ba uti kuna Chorale Tabernacle ba uti na église foi abondante. Ici. Nde esika ba femme bonheur ndenge tozaboyi. Biso mibale tosambela kakuna. Ba mususu bazana ba église na bango. Ba mususu bazana église na bango te église na bango ezande femme bonheur. Samedi tozo adorer Nzambe. Tozo kumba melaye. Tozo pesa ye ba louange nyonso. Mardi tozo ya mwatangu muke ya liloba, mwatangu ebele ya mabondel, intercession mardi. Parce que toyebi ke Nzamba sala kana kati ya prière. Nzamba yoka kamwasi. Ce qui basi ya mokili ba se manifester, loi échanger. Bongo siko Nzambe na lola. Tangu yoko telema epai na ye okoloba. Nzamba yoka yote. Nzamba pesa yo mbongo te. Apesa yo bana te. Mobali pete. Ako pesa nyonso azanzam. Yoka.
Nayebisaki bino le 8 mars le 28 décembre. Nayebisi bino ke na femme bonheur toza na basi. Femme bonheur ndenge toza boy to na basi ebele. So moni mutu azoluka mwasi akobala oyebisi ke ndeka na femme bonheur te o retrouver mwasi ya kitoko ya pe ya bien. Ezande bongo te. Omoni ndenge to bandi boy. To yambi moi de la femme, na louange, na adoration. Amen. Tokosuki sa moi de la femme, na célébration munene ya mariage aw. Femme bonheur azobalisa ko. Amen. Femme bonheur azobalisa. Bon, tangu yo kolinga koya. Yaka na kopesa yo muke na kolakisa yo couple wana ka le 7. Tangu tokozana na ba couple ya ba pasteur, ba couple. Nde na kolakisa yo couple wana. Ba oyo ba kobala le 28 mars. Ekozala ka samedi ya ba femme bonheur. Femme bonheur azo stili sa manifestation na ye na kati ya couloir moko. Oyo ezola kisake ya solo réellement eza moi ya basi. Amen. Wabeti ata maboko te wazana kanda. Monika bali sepela te. Ata réunion yango. Eza réunion de couple. Mais yo femme bonheur obengami oya. Ozala na mobali te yakana yo. Parce que c'est les femmes bonheur qui organisent. Tango koya le 7 mars. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Femme bonheur du monde, femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde bato babimelaki. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde bayebi babimelaki. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde bapaster babimelaki. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde bakozi bamotamaka. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde fati ya bimela. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde fati ya bimela. Femme bonheur du monde. Nzela mwasi nde fati ya botamaki. Femme bonheur du monde. Bolemu ya te ya kamalamu po wazalelo. Femme bonheur du monde. Mama wili ya te ya kamalamu po wazalelo. Femme bonheur du monde. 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 Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme. Merci. Ok, voilà, ezali nzembo ya sika oyo esalami pour la femme bonheur du monde. Tokoyemba ngo mobimba na yango na semaine oyo ezoya na manifestation ya couple. Est-ce que vous sepeli nango? Te pas sûr que sepeli na nzamba pambola yo. Sikoyo tozoyemba le Dieu de dessus. C'est lui qui est capable de faire toutes les choses. Azali capable ya kosala nyonso. Oyo ezalaki yase aotombola ngo likolo. Oyo ya likolo, il est aussi capable de renverser les choses. Monaka bansi na tango wana e. Isaleli ya monaka dongi ya bango wana.
Tango ya kolona se bangoma tango ya mosala se bangoma okei libala mama se yo moko okati bilanga se yo moko mosali mosala se yo moko ikomi na tango ya kobuka mbile mibaye Zambe abengaki Gedeoni elombe na ngai kobanga te elombe na ngai kobanga te kindi na ndako ya midiyanga yo toyoka ndoto ndoto na bango ekota tolande feti na bango ndoto na bango ekota tolande feti na bango ndako na bango ekokweya esidesu bitumba na bango ekozonga esidesu balobaki ekosimba te o esidesu balobaki nakobala te esidesu nuyalini asitapindi ebabangongai nuyalini asitapindi efalme wangu ufalme wa mbinguni Baba wanidiza mfalme wa mbinguni usungani wangu talatina ngana yembela kamasi yenanga eto mukubi arabenga kayeza badesinesu baoyo basalaki osekenga lelo bafukamelinga misapi basubanga inelongi elelo betelinga ibabo monokwelakelaki ngai mabe lelo echange langage basili awa kopesa ngai nyonso nakosinga soki nasengi mbongo masiya akopesa ngai soki nasengi libala masiya akopesa ngai ata nasengi mwana masiya akopesa ngai ata mayele na kelasi masiya akopesa ngai ata biye ya voyage masiya akopesa ngai talatina ngana yembelaka masiya na ngai yesu desidesu ikolokela tetwa milia vyakumuntu vyakula vyakuishi vyakula vyakumutu timba ibosone zambi wadesidesuwe timba ibosone zambi wadesidesuwe sala boye merci mpona ye moto ozosala numona izambi wadesidesuwe zambi wadesidesuwe izambi wadesidesuwe zambi wadesidesuwe izambi wadesidesuwe zambi wadesidesuwe mugamolelwe ubagari lwa magasai zambi wadesidesuwe mugamolelwe ubagari lwa magasai zambi wadesidesuwe sabulelwe ubagari ni mashingi zambi wadesidesuwe sabulelwe ubagari ni mashingi zambi wadesidesuwe kulo betu ni baba ujini zambi zambi wadesidesuwe kulo betu ni baba ujini zambi zambi wadesidesuwe wata mukumbika tena wako upangila kola zambi wadesidesuwe babulelwe ubagari bamwanguhi zambi wadesidesuwe bakakulelwe byabulelwe basanje langaji yako zambi wadesidesuwe babisile wabulelwe ubagari ni babagari zambi wadesidesuwe bakulelwe byabulelwe basanje langaji yako zambi wadesidesuwe gode wangi mwabana siulini zambi muyi wangi mwabana siulini zambi wili wangi mwabani siulini zambi badunasha babega badunasha bobo banana badunasha babega badunasha bobo banana waye uzambe unainuminuka mwamba kubatoka waye uzambe umuyininuka mwamba kubatoka waye zambe uwilininuka mwamba kubatoka zambi mufunda papa mumana mufunda fulu ya zambe ikabwena uli mwakwinyanga fulu ya mulume ukabwena uli mwakwinyanga umabigesa minyana neile ya bilena umabulidemu minyana neile ya bilena sisona bwela umutu mwashefu palo
Kabila Joseph na batuka buluka salabo